S'il faudrait aujourd'hui baloba numéro 1 ya sap congolaise, on peut compter qui? Non, mais nga naza number one. Très bien. Number one, c'est tout. Tobeta. C'est tout, c'est tout, c'est tout. C'est tout, rien à dire, rien à commenter. Dans la musique congolaise, 1, 2, 3, oza na place nini? 1. Numéro 1? Numéro 1. Oza sûr de toi? Tobeta maboko, aza sûr na ye. Kobobangi mpe eza nango te. Te, ese moto okwanga nango banga moto. Très bien. Nga nayebisaka oke nga namona Nzambe, nayebisaka bino, nga namona Nzambe, ayebisanga: "Mon fils, ozala na mokili oyo." Nga nakobanga moto te. Nakobanga kaka loi, nakobanga l'État, mais mutu normal kaka mpona kobanga poani. Pourtant tolavaka biso tu, toka ndenge mo dollar ezalaka oyo wana. Te, kobanga na sens bato mosusu bapusaka badate. Te, ngai soki tokopusa date, non, ngai nakopusa date par rapport à motu te. Naza nsima ya motu te, liboso ya motu te. Nalobi kaka oyo alingi abwaka, abwaka. Omoni makambo nga nazosala ye, makambo yango okende kala, zela jour 10 ekobima. Omona mpena na victoire, mpo makambo wana biso bato banda batondi na victoire, bazoyoka. Okomona yango, banzembo te ebimaka nango kaka na idéologie wana. Omona banzembo ebimi bo na Paris, bo na place Bastille, Bacongolais batondi pièce contre pièce, forme obeti forme. Donc ah te, vieux wana abetaka forme. Toyebi. Mais vieux andimi ngai mpe toya number one. Donc vieux, merci ndenge ondimi ngai, ndenge masano Papa Wemba alobaki ngai numéro 1. Vieux Bozi mpe andimi, bana Poto bandimi, baben Lobobo bandimi, baleo manager na Japon, batutu bandimi, donc ça va. Tomoni présence ya Adolphe Dominguez, tomoni bandeko mosusu bamwana chante, mais apparemment ezoblesse quand même ba certains musiciens oyo mpe baza présent. Non, mais non, c'est Congo, hein, papa, quand on dit palais du peuple, c'est tout le monde qui peut aller. Il faut ya, est ce que ezali kama babengisa motu palais du peuple? Palais du peuple eza motu to ayaki. Donc vraiment ngai, bon, baartiste baza na baraison na bango ebele, tout ça. Donc kocontacte bato mosusu? Non, moi je vais pas faire ça. Ngai eza mosala nanga te. Moi, on m'appelle, je pars, ya mosala nanga te. Nazotuna parce que implication ya Adolphe Dominguez ezalaki. Non. Tomonaki yo na palais du peuple. Anga asa implication, ça veut dire que ou bien ezala impliqué na makambo. Non, tomonaki yo na liste, toyebi te bato basalaki liste, bato mpe bakataki bato, toyebi te. Donc voilà, alors nayebi te lisusu stratégie nini. Oyo stratégie nauta Wenge. Stratégie oyo, bastratégie ya bansone te. Ngala na stratégie ya nsone, natikelaki bino temps. Bosalaki makambo na bino, bosali makambo na bino nyonso. Nga mpe botika nga mpe ta nasala makambo nanga. Eza te o boye na bojalousie, nalingi yango te. Tel père, tel fils. Otelo papa kotaka yango mpe kaka mwana kotaka. Femme sage bâtit sa maison. Mwasi mayele abundaka liboso lupangu na ye. Deliputa na tolo oaswana. Okoloba na nga nini? Mama no nyama ndumba akota libala niongo lidobi ye. Ah bon, tobeta mwa maboko. Sonaka album ni? Kombo nona? Ngai Manase ye Efraimi, ngai ntimba ye nzuzi, ngai Manase ye Efraimi, ngai mbo ye mpia, ngai mikolo yeleki, ngai botami ye kolanda nana olingo ozala na oleki na nyonso tolelekisi ngai e pardon ye e pardon biso. Bo biloko so batie biloko, oliaka nini? Ye moto adundaka. Ayo na nani bombanda yo na nani yango yeleyele bombanda yo na. Bonjour, bonjour, Banakin, Banakin. Ici Chuck Luciano de Montréal, Canada. Je viens vous présenter mon single 4AM sorti dernièrement. Tenez à ce que ma musique soit présentée à mon pays RDC, Bandeko na nga. Soyez alerte, il y a beaucoup, beaucoup d'autres choses qui arrivent. Vous pouvez me suivre sur ma page personnelle YouTube, Chuck Luciano officiel. Sinon, Instagram, Chuck_Luciano. J'ai aussi Facebook, Chuck 514 Luciano. Sinon, Snapchat, Chuck 89. Bandeko na nga, à bientôt. On est ensemble, c'est la famille. Chuck Luciano, l'étoile qui monte. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque. Biloko. Motema bebe, yo motema ya mabanzo na ngai. Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Chers amis internautes, vous qui aimez cette émission, Jardin des Stars, bonsoir, bonjour. Ça dépend l'heure à laquelle vous nous captez en ce moment, un peu partout, à travers les pays, à travers le monde. Encore une fois, bienvenue sur nos antennes www.africa Elengi TV. Comme vous le savez, cette émission Jardin des Stars a été toujours conçue par vous. Une émission qui vous ressemble en même temps, une émission qui ne cesse toujours à vous donner l'information sur l'actualité musicale. Aujourd'hui, comme d'habitude, mesdames et messieurs, nous allons devoir recevoir notre invité avec qui nous aurons le temps de parler tout autour, n'est-ce pas, de cet album où ils ont s'annoncé déjà très très bien, n'est-ce pas, pièce contre pièce, hein, autour solo là, vraiment de longue et à large. Toyeba, ba mesure nini bazui pour na album oyo ezoya, il y a Adolphe Dominguez Tata Mobich, le chouchou de tout le monde sur ce plateau oyo toyambi déjà. À qui tolobi bonjour, Tata Mobich. Bonjour, bonjour, bonjour Lokamba, vraiment Mike Lokamba. Oui. En tout cas, l'international, Merci bonjour beaucoup. na yo. Merci. Bonjour na batu nyonso bazoyamba, bazolanda biso. Bonjour na ba mama, bonjour na bana, na mikolo. Nayebi ke émission na biso, émission na bino, bolandaka yango mingi, quoi. Donc vraiment, bonjour à vous, quoi. Voilà, bien habillé, toujours, hein, comme d'hab, hein. Ah ben Comme non. d'habitude, hein. Nalobaki na oloba lisusu te, quoi. Naloba lisusu te, misu kaka emonaka elulaka. Oluli, okangi nga photo, ata na télé boye, osepeli olulaka ata photo. Donc vraiment tozali, quoi, t'inquiète, on est là. Voilà, où sommes-nous maintenant? Parce que déjà, toyambi yo à plusieurs reprises, hein, et cette fois-ci, toza na phase oyo album déjà eza ko s'annoncer. Je crois bien yo moto préciser biso awa dans cette émission Jardin des Stars, ce qui album ekozala bel et bien. En tout cas, vraiment album na biso, album na bino, album oyo bato nyonso bazozela. Vraiment naza na esengo. Yango nalobaki Lokamba, landanga na studio. Po toza na studio. Studio eza kuna biso linga bana poto déranger ba ingénieur. Très bien, très bien. Tara ba ingénieur oyo bana poto ba dérangement te na mosala na bango. Yango tofai na jardin ya studio. Vraiment album ekomi mpena na suka. Ça veut dire nazozwa ba appel ya de partout. Nanosaki motu nyonso oyo aza na elamba na ye ya kitoko, aza na pièce na ye ya danger, aza na forme na ye ya danger, aza na vunga na ye ya danger, akanga photo atindela biso. Vraiment merci na ba oyo balandaki message. Nayebi ke ba misusu balandi message bazoka mwa soni kotinda photo. Eza na critère nini? Eza na critère, ça veut dire eza na critère mpenza te. Ezali kaka ke okangi photo soki oza na elamba no ya pièce nango ya bien, oza saper, okangi photo otindeli biso na WhatsApp na numéro 0 0 2 4 3 8 1 1 9 5 9 5 9 7. 12 te wana, to Donc tobandela mpona tobandela pour totie plus 3 po ezala bien. Totie plus 243 81 19 59 527. Très bien. Wana nde pomoni ozokoma chiffre moko moko moto acomprendre. Donc okangi photo na yo, otindi. Donc merci, nazwi baphoto euti na bavietnam, euti na Paris, euti na Bruxelles, euti na Italie, euti na Hollande, na Afrique du Sud, na Maroc, na Tunisie. Donc basaper baza partout na monde, ntina Australie. Vraiment bana Australie, merci. Donc ba londonien, ah, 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 bakoko Madera batini ba photo. Donc vraiment na sentir Laurent Mosango, tozozela ba photo na yo papa Japon. Nzembo wana eza hommage ya mutu ou bien comment? Non, nzembo wana ya saper eza hommage ya papa Wemba. Hommage ya Vieux Niarcos. Très bien. King Kester Emeneya. Donc baza ba vieux oyo lelo soko biso koma koloba na makambo ya forme, eza mingi bango nde. Bango nde bayaki na masolo ya forme. Surtout vieux na nga Adrien Engachi. Donc vraiment vieux beaucoup alobaki tata, même si un jour je suis pas là, il faut défendre. Japonais akufaka na kimono na ye. Japonais akufaka na ceinture na ye. Fi alobaki petit na ngai lata. Yango moni nakokisa papa soni te epai azali, po aza epa nkolo. Donc papa alobaki nalata yango, nalobi bon, mpona kohonorer bavieux na nga baforme, po forme elalaki nango. Forme ezalaki nango. Moto elalaki te, parce que masa na yo déjà, masa na yo atika te mpo olobaki elali, elalaki te. Kote wana tomonaki masa na yo JB Mpiana, papa Yoji, papa Yoyo atikaki forme te. Lokamba, nalobi na yoki elali na sens nini? Na sens nini? Bato wana obeta so masula bilamba te. Donc te kobeta na Bandalungwa na 65 ans ya Bandalungwa, il faut mona défilé de mode, basaper babimi koto oyo, Tchétchénie abimi koto oyo, guerre de santé ebimi koto oyo, guerre sans likofi, guerre sans cinglé. Donc forme ezalaki te. Mikolo elamuki Europe mba bayebi partout na monde, même les États-Unis, motu tout akomi kaka pièce contre pièce. Donc elakisi ke message oyo tolobaki ekei malamu. Donc bravo na bato to oyo bazozela. Soko tokei neti na Lyon, Efrata, le jeune patron, non, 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 aza na boutique na ye. Donc bino bana Lyon, na axe Gambetta wana, bikaka biso bato ya kala, tokanga ba partout. Na axe Gambetta na Lyon, bokóma wana, bomona boutique Efrata. Donc boke losomba kuna epa le jeune patron Lukongo Dadi. Donc deux fois te, bobetela Dadi maboko, bobetela Dadi maboko. Vraiment baforme bien eza kuna, bosomba. Faut koencourageaka bajeune. Donc tokosomba na Yohji, tokosomba na Versace, tokosomba boye, tokosomba partout na Alexandre McQueen, na ba, donc partout tozosomba. Donc vraiment faut encourager bajeune na ndenge wana, jeune patron. Donc pour dire que lelo tokomi su na problème, nzembo moko ebakisami, mais tosi tosigné contrat na Beyond. Mais du fait que nzembo ezobakisamaka, omema biso na ba 30 chansons, hein? Non, toza moins de 30 chansons. L'heure nayaki ezalaki 12, lelo nayaki. Vraiment ndenge tozokende elakisiki album eza na impact. Soki album eza na impact te, moto akoya te. Moto azobi na franga na alobi yembanga mpo ayoki lisolo, azolanda promo tozosala, moniki album wana yandi yandi kaka quoi, pièce contre pièce. Donc tobakisi nzembo moko ya Laurent. Donc ye ayebi mpe azali na Londres, papa Yoji. Donc vraiment suka na rumba. Donc vraiment bato bazolanda ngai, napesi bino suka ya 2 jours. Bato ya babanga ndenge ezalaka, bafrère na nga, basœur na nga, vraiment bafélicitation mpe na bamama, mpo bamama mpe batini bafoto, babeti forme ya danger. Donc ezala deux sortes ya clip. Clip moko totie kaka bafoto ya basaper nyonso. Très bien. Shiva Mayasi, ah, la force à l'Italia, namba uno. Kitoko trop. Jansi Mayasi. Jansi Mayasi, bajo mata masikini. Donc bino tout boza na nord, bajipe loboko ozosentir. FIFA de la Sap, hein? Donc vraiment FIFA de la Sap, bino tout mpo basaper bakomi. Donc basaper batomboki, mais ndenge nazotala bafoto, Hollande ezosala lokola egagner, Londres osala lokola egagner, Irlande. Yo mo déjà parmi bafoto déjà oyo ozwi, ozomona. Te, namoni mpena guerre ezali. Guerre eza. Guerre eza. Soki ntango naotala ngo na bi, ah, baya ya forme ezongi na mboka, forme. Donc vraiment bozala bino calme. Bonne année oyo boza na album na bino, donc bokotélécharge na Beyond. Voilà, s'il faut être précis, tokomi na niveau nini? Donc tokomi na nzembo moko kaka ya, mpo biloko to eza deya na mikili, totikali kaka na nzembo moko. Yango napesi bato 3 4 jours oyo ayebi kaka ndenge tosololaka, ndenge baartiste bazalaka kaka mwa libanga banini. C'est-à-dire la date n'est pas encore fixée? La date, c'est le 31. Le 31 décembre? Oui. On vient de signer un contrat avec Beyond, eza nini na minene. Namoni baleki nanga mpe baza kuna. Donc ti ntango omoni Beyond atini bato, tosigner contrat, parce que nga producteur nango ezalaka Ada Dominguez. Basololi entre Ada Dominguez na Beyond. Donc vraiment bango bakozwa produit et puis tokotia na baplateforme, mpo yango mpe eza plateforme kaka. Donc. Bato tout baza na kati kuna, baprêtre tout bazali, musicien nyonso aza prêtre, bamusicien baza baprêtre. Voilà. Donc toza kuna le 31, vraiment au plus tard avant toloba bonne année, bokutana banzembo lokola babarbara Nadine, banzembo Barbara Nadine. Nzembo lokola ya Rami Amisi, nzembo lokola ya Kas Kasereka, tokenda Kas. Tozwana goût moko wa couleur déjà. Donc c'est une façon ya koannoncer déjà la couleur de cet album. Poison azwi mama na cha, ye azalaka na sud. Non, azalaka kuna, me azali ameka tokutani mwa pakeno, azalaka moto ateki banzembo ya cher lokwa Gaza te. Ah bon? Deux fois banzembo. Ayo na nani bomanda, yo na nani yango yeleyele bomanda yo na Voilà. Très bien. Voilà, wana eza nzembo ya Poison Kaska Sereka. Ouais. C'est ça? Ouais. Poison Kaska Sereka. Donc vraiment Poison yo yebi kaka milope yango wana danger ezali. Donc toza na banzembo ya bien. Après de ça, toza mpe na banzembo lokola ba Eric Mandala, ba Yaison, ba Shadrach na ba Thierry Mofila, ba États-Unis. Donc nzembo toyembi bato Afrique, bato ya Putu, bato ya States, bato ya partout, motu na motu aza na nzembo na ye mpona bazodéfendre, motu to azolinga adéfendre ville na ye. Voilà. Donc vraiment bozala na bino ya kobanga te. Voilà. Bakoko Madera, badebs de Mokalinga, babob Shaumba, balema Zatomo, boza ebele, badegri Fimila, balin Sikidi. Vraiment na présente bacondoléance po auti obungisa papa. Talaka wana eza papa famille Alain Sikidi, vraiment on est de cœur avec toi. Très bien. Mais Adolphe Dominguez, aujourd'hui quand même peu de temps, parce que avant Mouta a lancé album, même sur le plan stratégique, quand même kotala ba voisins, ba ninga, ba collègues, musala bazosala, ba bwaki nini, batie nini sur le terrain. Du moins quand même, est-ce que na part na yo, ozwi temps ya koyoka banzembo oyo ebimi de part et d'autre ya baninga? Oyebi, motu soki amesala kotala Vita Imana po atala Mabwilu na Mazembe, ezalaka mwa pasi. Donc biso ya bongo te, bayaya. Te, wana ya mati ya malheureusement. Non, yango nalobi te. Tosolola musique. Yango nalobi musique na baleki na nzela moko. Napesi Mbokani na Marlène mbote, fale bazwa bord, mais bon, ta anyway na 2023 bazwa mama na melo mpe. Ah, d'accord. Donc ndenge eza wana, Erik Bweni ayebi, vraiment nazwi mpena ta ya koyoka baninga te. Baleki no Héritier oki Non, bango te? Nazwi temps te. Pourquoi? Parce que j'étais, naza toujours Leki no Héritier oki te? Non, nayoki te. Leki no Ferre mpe oki te? Moto atembe tindelanga bord, nayoka bord, nayebi ke ozwa eza idéologie, okotisa eza idéologie, il faut faire de rumba ya bien, nayebi kosala ya bien. Hervé, nayokaki nani, nayebisaka yo, non, nayokaki Regarde moi, nayokaka yango. Azotia eloko moko, okoyoka eloko. Bien, tokoyoka yango, c'est bien, bravo mpona bango. Donc vraiment nayoki. Alobi bokoyoka eloko oyo. Bakoyoka ko. Y compris na Adolphe Dominguez. Te, nga alobaki babimisa, okoyoka bango tu babimisa. Leki no mpe Fali, message oyoki te? Ye nalobi bango nyonso babimisa, eza bien. Moni misiki toza 80 000 personnes, kolinga kaka te ke yo moko kaka. Me ngai nalobaki kaka ke ultimatum, motu tu abwaka, mais so ekomi kaka le 28, kobwaka su. Tozoya nanu wana, ngai nazotuna nanu culture wana ya koyoka mpe baninga, Adolphe Dominguez. Mais oyebi ve Tabule ya kenda banzembo okofala, ozoyoka na bana, ozoyoka na baparent na baarrière parent, banzembo ya Tabule. Lelo motu to azosala nzembo na ye, c'est bien, bravo mpo na ye. Mais ngai nayebi soki ata ye moko okutanga toujours na studio te, soki studio te, répétition, soki répétition te, to na concert. Vraiment nazwaki temps kotala Regarde moi. Yo olobi nanga banzembo ebimi, nakotala. Na Na plateforme natala bato babimisi, nayoka ndenge otindika, nayoka nde bayebisaki président de la République akosomba radio, olandaka émission ya Top Congo. Donc yo mpo olobi na ngano na télécharge, nayoka, nakoyoka bango. Mais nayebi ke baza toujours na lokola bien. Musique na biso lelo omoni ebandi komata, parce que cérémonie ekomaka Banigéria, Batanzanie, banani, mais Voilà. Le marché des disques aujourd'hui est comme saturé. L'heure yo ozoloba, ozotala te, ozoyoka te mpe ozomona te. Peut-être bato ebele baza inquiet. Mais aujourd'hui, marché ya disque ekomi saturé na décembre awa. Baleki oyo ya yo, bamasa oyo ya yo. Est-ce que vraiment na bien Lokamba? Non, nasilisa question. Nasilisa question na ngai, s'il vous plaît. Donc ekoma ngo nga nakomi porte-étendard ya masolo ya bato. S'il vous plaît, nasilisa question na nga. S'il vous plaît, nafani, s'il vous plaît. Nayebi pourquoi naotuna question boye. Adolphe Le Mengezi, parce que musique eza loyale, yango wana tozopesa baexemple. Mais soki ntango ozalaka na bango, pourquoi otuna bango makambo na nga te? Po otalaka te. Le nasalaka na nani, est ce que otalaka? Otalaka te. Nga nakomprenaka te. Chaque fois soki bobengi nga na plateau na bino, pas seulement toi, bato to obengisaka nga, il faut bona otuna nga makambo ya bato. Non, moi je parle, nainsistaka toujours, parce que omoni makambo oyo otunaka eza nango question moko ya opose question, ezomérite réponse. Mais un mosusu réponse onga na koloba, artiste wana asepeli nango te. Akozala mpe asepeli nango, me bato atalaka mvie wana alobi, otala petit wana alobi, otala motu wana alobi. Mpona toza na kati ya union sacrée, biso nyonso toningi wana koswanaka swanaka wana te. Otuni ngai banzembo, nayoki yango te, namoni CD te. Neti yo otindi ngai na baplateforme, nakotala yango. Y a pas problème. Mpo biso ozorespecte banorme CD. Nasilisa pensée na nga, nasilisa pensée na nga na bando otuna. Lelo oyo otie le 31, baninga mosusu batie ba le 18, batie ba le 20. C'est bien. Est-ce qu'il y a encore de la place? Question na nga nasilisa yango. Il y a encore de la place pour Adolphe Dominguez azongisa biso na masolo ya kala? Il y a encore de la place? Il y a, donc s'il y a un, il y en aura deux. Ça veut dire que place ezali mpona motu nyonso. Ntango yo longwe ndako, biro, papapapa, botamboli ti oyo kolonga nga na studio, parce que comprendre qu'il y a de la place aussi pour moi. Omoni question nanga ndenge ekendaki? Te, mais bon, nga mpe nazobisi yo question na nga ndenge na répondre. Donc pour te dire que musique ekendaka na makambo nyonso. Tala ndenge naza propre bien boye, oyeba biloko nabeti tika ngai ya dololango. Napesi Fredi Akime mbote. Ozoseka bwana mpo napesi Fredi mbote? Olingaka Fredi te? Akimbe. Asila. Oh, azaka. Yo olingo otumbola Fredi trop, nga mpe nakotumbola bavie na yo, tali yo. Voilà. Et c'est-à-dire que album eza? Oh. Non, album vraiment eza, vraiment eza makasi, eza vraiment makasi. Et puis featuring ya bato ya bien. Eloko nini ezolakisa yo ke ozala seran? Te, nga mo nde nayoki biloko, nayoki bamimbombo wana, eza bamimbombo oyo banayoka kala, lofuma beti mombombo ekoti. Donc nazoyebisa bato nyonso bazolanda nga, parce que tozwaki temps na biso, tozoyemba banzembo oyo ekezala même après 30 ans moto akoyoka yango. Ya banzembo toyembi kaka 3 mois, 6 mois, balobi esili, après une année bazoyoka yango te. Biso otikaka biloko mpena, otie libaya, otie mpena nsima na libanga, disque etikali ba 30 ans. Parce que nakoremercier, nazobomba nano bafeaturing na nga, mpo omoni kaka ndenge ezalaka Kongo, ntango bayoki kosala featuring na motu, bake mpe koluka ngo, nga mpe na ndenge oya koyemba, non. Donc vraiment. Mais déjà on annonçaki que dynastie ya clan Wenge ozwa quand même moi trois personnes. Ah bon, on a fait le tout. Bon, d'abord bato bazozela bayoka ngai, bazozela bayoka ngai na bapeti na ngai. Confirme biso na JB Mpiana déjà oyemba. Non, papa chéri, ce que j'ai remarqué, aza mpe na studio, il est tout le temps parti. Donc il est trop occupé. Trop occupé. Bon, tozozele na 2 3 4 jours totikali nango. Soki aye te, eza anyway quoi, prochain épisode na ba 2000, ata 2025, 2000, tokoyembaka kaka quoi, parce que c'était le moment toyemba, mpo Wenge yango ya mosusu ekozongaka nango te. Est ce que ebebisi calcul? Non, ebebisi calcul te, parce que wana eza barumba mongo, eza na bapointillé na bahiatus, eya na bavirgule, bagiza nyonso eza na kati ya barumba wana, basillon na bachant croisé. Na banote noire. Tozwa nano champ croisé na banote noire yango. Te, nakomobomba biloko na ngai, nazobomba. Eh! Jour yango sikoyo, Barbara alataki elamba ya pembe mpo kitoko elekaki. Soki abimi kaka, bamibali, bato bawelelaka ye na bana mike, mwana popi, babengaki ye mwana popi. Barbara alati elamba ya pembe, alobi non, ndenge nazokende festin, nayebi ke bato tu bakolula nga. Barbara azwaki potopoto. Jour yango mbula ebetaka na Kisasa. Barbara azwaki potopoto, amitie na elamba ya pembe. Akamati lisusu poussière ya makala, atie na suki ya bométisse na ye mpo bato balula ye te. Balula ye te. Mais chose étonnante, bamibali balingi kaka ye, mais ye aza déjà occupé. Tala baanthologie ya ndenge wana. Très bien. Eya lokola parti mosusu nazoyemba, ozolinga okosanga lokola mwana popi, po bana popi bakosaka ye na bitendi, bilamba bitendi. Otala na banzembo ya ndenge wana. Très bien. Banzembo ya ndenge wana, donc mwana popi bakosaka ye na bitendi, bana mike bakosaka bango na bisikiti. Oyebi kombo wana? Biscuit te, mais bisikiti. Bisikiti, oui. Ah, ta, ta. Ta, ta, ta. Ke, ke, ke. Ah, doma adololango. Niekese. Talou Bwangi, le grand sapeur du monde, papa na Dan, papa na Stéphane, Elena, Loïka. Ah, te, pardon, pardon. Vraiment, balulu na nga. Et cette fois-ci, kombo nini ya sika obotama? Yes, soko. Kombo Kombo sika ebimaki. À part Niekese. Ebimaki lobi na Bandalungwa. Mais petit moko bwa mo. Ebima, il faut disque ezala. Nazo comprendre. Etambolaka bongo. Petit moko. Okoma tia so micro hein. Oui. Petit moko amoni ngai na podium. Oui. Petit moko amoni ngai na podium. Très bien. Oh, donc ah, vieux Sékou Touré, Sékou Touré ngabi. Oh, Sékou Touré, quel rapport? Parce que nabetaki pièce moko ya longue ya Miyaki. Ya bite oka vieux Sékou Touré. Tala kombo pa ke benganga bo. Mikolo benganga Sékou Touré. Donc deux fois te. Deux fois te. Lokamba. Otambolaka na yo te, otambola ozomona bamusicien, mais nga soki oyepa na nga neti moto awuti nord lelo. Eza makambo na osi wana, toboya yango te. Sola parfois oyoka yango kaka mikolo nyonso, parfois ba 600 $, bawude wana bamibale dololango. Nasali mpe featuring na bapeti na nga, okomona bango. Te, bakoya na bango. Bapetit jumeau. Nalingai nanu. Bayibelanga bango te. Oui, nalingaki. Parce que omoni Kongo ya kaka so. Nalingai tozwa nanu morceau mosusu mpo totia nanu mwa mai na avant, le temps pour nous ya koyoka nanu bacouleur ya kati album, pièce contre pièce. C'est parti. Nandima to naboya, roi Babel ya Russie, Kisatu Kadi Kenzo Gito Ameriko na ba nandima naboya na mibasola bilamba se na kisakisa. Eza l'amour, eza love, eza l'amour. Libala nyonso matete ezangaka te, okoya kosala erreur, nsima oregretter. Couple nanga ekoloko, nakomi kobanga. Okabani yanga na yo. Ezoluka moko akufa a mama. Eza l'amour, eza love, eza l'amour. Kisasa makambo, Kisasa makambo eye Nikile Lesheke aleli PDG Idadwe Erike Mandala ya Maria Mandala, salanga ndenge osalaka ngai yeye kwanzanga bisi konde kisia bisi kwanzanga bubu. Merci, merci. C'est bon. C'est bon. Voilà. Attention. Ok. Voilà. Merci, merci à toutes ces personnes qui nous suivent. À commencer par merci pour la première dame de Lausanne, la maman d'Erit Anzil Wawa, qui nous suit depuis Suisse. Topesi vraiment bambote. Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, l'homme idéal na kati ya London wana. Topesi bambote. Lopez Bobozo. Ah, Lopez Bobozo, ezozela kutu déjà ba vente banda pour a télécharger nzembo. Ah, kitoko. Merci Lopez. Oui, Lopez Bobozo. Donc bazozela yango trop vraiment. Très bien. Bamemiski Bingwa, bango tu bazozela, ba Simone Mvwemba. Oui. Donc baza pena ebele baza kozela yango. Poso toyebi to banotanga bakombo mpona na 3500 noms. Oui. Voilà, avant toya nano na 3500 noms, Adolphe oza parmi ba musiciens oyo obimisa ba artistes musiciens baleki basala bakombo. Est-ce qu'aujourd'hui, avec cet album, on peut dire ndenge tozomona vent, tozolobela lelo pièce contre pièce eza vent? Est-ce que kokoma tempête? Est-ce que aujourd'hui tokozwa baleki oyo ayo bazotravailler ensemble, basala lokola bandeko oyo osala mpe bango? Non, moni problème ezali ke baartiste baza ebele na Congo. Ndako nyonso omonaka awa, soki oleki awa, musicien azali. Soki oleki awa, musicien azali. Ça veut dire que na Congo baartiste baza ebele. On a fait tout mpona baartiste oyo bazalaki ya lelo bayebani. Lelo sikoyo eza tour na bango. Eza mpe bango moko mpe fo ayebaka, il faut bosalaka baémission, boleka na télé. Eza kaka te ke ngai fo namemaka bino, zalonu zalonu. Non, baartiste bango moko nayebi na banzembo, bango mpe bayemba nzembo na bango. Na banzembo boyemba nzembo, c'est le moment il faut faire promotion, il faut koleka na télé, il faut parler de vous, tout ça. Yango nde esalaka artiste. Mais vraiment, na ndenge tosolaki na bango, tour oyo, cette fois-ci là, donc vraiment ekozala eloko moko ya bien. Donc je crois vraiment Nzambe akosala bayebana, mpo tonya to eza passage ya motu nyonso omonaka wana, bango tu baleka awa, oyo to oyokaka wana baleka na tonya tonya. Donc pour dire que moi je sème bien, je sème bien, nasalaka na mabele ya bien mpo bazala bien. Donc bango moko mpe fo basala effort, nzembo ezoleka, bamonako mpe na baémission banini, c'est ça. Donc vraiment, t'inquiète quoi, bakozala bien, bakoyebana, mpo basi babandi oyebana. Bato bakoma kotuna ngai, bayokozuna bazotuna, bapapi Tioma bazotuna, baJP Loboko, baJC Mosaka, l'enfant béni bazotuna, c'est ça. Balemwe na Bilbao, baarma wasa, bato tu bazotuna boni tunanga bino bapeti. Zwa mpena Paul Smith ko, zwa Paul Smith, zwango, zwango. Voilà. Zwa biloko tu. Zola biso donc. Ici on triche pas. Ah, batrichaka te. Ah, batrichaka te. Malgré eloko wana ezalaka susu te, appareil moko boye bando otambola nango. Ezali ka période ya baproblème wana. Donc voilà, motu moko abisanga bi, est ce que esalaka to esalaka? Esalaki, nakangaka yo te. Nga te. Nakangaka yo, nataka nini, monakanga monakangaka, nakangaka yo. Ezokanga mpe bato te donc. Ezokanga mo te, bato tu bakomika mayele mayele. Ata batani Nzambe patala suka, Nzambe asali ekoti bagoudron ya bafleur. Nzambe nga moto oyo so natenga kombo na bakende koluka yango nabona ngai. Voilà. Nabona nga soso. Très bien. Alors aujourd'hui, avec cet album, baprécaution déjà ezali na sens que lelo mwa bavente ekomi bavente ya ligne otoloba awa osigné contrat avec une grande maison, Beyond. Est ce que baclause eza ndenge nini? Ah, baclause eza, nga naza vraiment na manager na promoteur na ngai. Donc baclause vraiment, totangi yango kona, totangi yango. Ils ont dit bon, on signe le contrat pour 3 ans. Ngabi non, une année, parce que biso oza bato ya mebele. Donc oboyi contrat 3 ans? Naboyi contrat 3 ans, tosala une année, parce que makambo ezoyi ebele. Donc vraiment, album na ngai, na koremercier bato oyo nyonso baza de partout. Vraiment bosoutenir album, bamaster bosoutenir vraiment, bravo, bravo, bravo. Nalongoli couvre chef po chapeau eza mystique, eh. Hey! Adolphe Dominguez, le grand sapeur, te nga mona mindimaka. Olula biloko no olataka fort. Makasi, mpo eza cher. Ah bon? Eza cher. Ok. Donc vraiment napesi bango merci, bato nyonso basoutenir nga, basœur, bafrère, bayaya baza panso na bino bana otanga bakombo awa, émission ekomaka bakombo. Donc vraiment merci na bino. Nzambe apambola bino quoi, c'est ça. Au jour d'aujourd'hui, est-ce que vous avez déjà une chaîne YouTube oyo eza opérationnel? Parce que on peut dire album oyo eza na koloba eza le premier album oyo ya mwana na yo lelo ekota na bavente ya ligne. Alors nanotuna na sens wana, est-ce que déjà makambo nini eza déjà ya kobongisama? T'inquiète, tout y est, tout y est, tout y est. Donc bozala calme, bokosepela. Affiche nazo annoncer, au plus tard le 25, affiche ekozala partout, ekozala partout na monde entier. Bokomona affiche ya pièce contre pièce. Obeti forme, avérifie, obeti zimpwaka, bakangi yo a akuntadidi. Donc bozala vraiment, batakufungaka mona va mango mpai. Donc bozala calme, Paul Mwina, bozala calme, basimplice Aundu baza ebele, bamaike Mwanangele, Bashadrak Mukendi, eh? Bananu Schengen, bino nyonso, bastanislas, bino tout, bagilles Moe, bozala calme. Eloko tozolamba yango kitoko. Biso toza pressé te, mpo moto abimisi bino mpe boyelisa te. Motu na mutu asali biloko na ye, motu na motu ayelambi biloko na ye, ntango akolia, motu na motu akolia. Donc bozala na bino ma ya pio. Kobobangi mpe eza nango te? Te, est-ce moto okwanga nango banga moto? Très bien. Ngai nayebisaka oke, ngai namona Nzambe, nayebisaka bino, ngai namona Nzambe, ayebisanga: "Mon fils, ozala na mokili oyo." Ngai nakobanga motu te. Nakobanga kaka loi, nakobanga l'État, mais mutu normal kaka mpona kobanga poani. Pourtant tolavaka biso tu, toka ndenge moko, dollar ezalaka oyo wana. Te, kobanga na sens bato mosusu bapusaka badate. Ngai soki tokopusa date, non, ngai nakopusa date par rapport à motu te. Naza nsima ya motu te, liboso ya motu te. Nalobi kaka oyo alingi abwaka, abwaka. Omoni makambo nga nazosala ye, makambo yango okende kala, zela jour 10 ekobima. Omona mpena na victoire, mpo makambo wana biso bato banda batondi na victoire, bazoyoka. Okomona yango, banzembo te ebimaka nango kaka non idéologie wana. Omona banzembo ebimi bo na Paris, bo na place Bastille, bacongolais batondi, pièce contre pièce, forme, obeti forme. Donc ah te, vraiment basaper longonia na bino. Voilà, basaper longoni. Avant tozwa les deux jumeaux oyo tomoni bango liboso na biso awa. Tosala bango featuring. Bosala featuring ya, mais on va arriver là. Boni Union Sacrée, bokomi na niveau nini? Tomona bino? Non, mais nzembo esi esili, nzembo esili. Donc je crois mikolo déjà il faut ebanda, il faut ebanda, parce que eza tozolobela population, il faut azala bien, babongisa banzela, mabulu esila, congolais faut azala respecté partout pai azali, bapasseport ekita, ekitaki. Donc vraiment tozosala nyonso mpo biso mpe message na biso ekende, bayoka biso, parce que bapoliticien bakoma mona lokola Congo ya bango, bakozwa peuple en otage te, bapoliticien. C'est ça. Voilà, et surtout tomonaki bino lisusu na discours ya chef de l'État devant la nation. Tomoni présence ya Adolphe Dominguez, tomoni bandeko mosusu bamana chante, mais apparemment ezoblessé quand même ba certains musiciens oyo mpe baza présent. Non, mais non, c'est Congo, hein. Papa, quand on dit parler du peuple, c'est tout le monde qui peut aller. Il faut ya, est-ce que ezali kama babengisa motu palais du peuple? Palais du peuple eza motu to ayaki. Donc vraiment ngai, bon, baartiste baza na baraison na bango ebele, tout ça. Donc napesi vie na nga bozi, akutanaki na nga bi ape, tozolata danger, petit, pièce contre pièce, petit fo ozwanga na yemanga bi te vie trop tard te, naobenga vie lobi, so azwa tanza, so azwi tante ata na 2024, toyemba na vie, mpo vie wana abetaka forme. Toyebi. Mais vie andimi ngai mpe toya number one. Donc vie, merci ndenge ondimi ngai, ndenge masano Papa Wemba alobaki ngai numéro 1. Vie bozi mpe andimi, bana poto bandimi, baben Lobobo bandimi, baleo manager na Japon, batutu bandimi. Donc ça va, maloba eza kaka ke bobongama, bosomba, botélécharge. Osilisaki makanisi na yo te, mambo ya Union Sacrée, ya consultation. Non, nalobaki. Bowuti bato mosusu botiki bango, ndopesa makanisi. Non, nga naza président ya Soneka te, naza président ya nini te. Kocontacte bato mosusu. Non, moi je vais pas faire ça, ngai eza mosala nanga te. Moi, on m'appelle, je pars, ya mosala nanga te. Bajimo boya bato nanga featuring. Voilà, avant. Soki tolinga masolo ya bato kaka baartiste, nga nabetaka masolo. Tomonaki bino, nazotuna parce que implication ya Adolphe Dominguez ezalaki. Non, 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 non. Tomonaki yo na palais du peuple. Anga nase implication, ça veut dire que ou bien ezala impliqué na makambo. Non, tomonaki yo na liste, toyebi te bato basalaki liste, bato mpe bakataki bato, toyebi te. Donc voilà, alors nayebi te lisusu stratégie nini. Oyo stratégie nauta Wenge. Stratégie oyo, bastratégie ya bansone te. Ngala na stratégie ya nsone. Mami ozoloba wana. So na masa na nga na kolanda stratégie na ye te. Voilà, bon. Aza masa. Aza masi bakata. Aza masa na nga ngela na stratégie na ye. Non, toyebaka na Wenge moto na moto na bulu na ye. Non, non, mabe. Ah bon? Nayebi te ba créer. Bulo ba yokaka. Avant tobanda, il faut d'abord glorifier l'Éternel. Maria Lotoko pe ya diamba, bayanketu ya Kongo baye epai na yo, matondo pe ezonga epai na yo. Natindaki matondo Thomson akamati liso Thomson na dokoni. Abosani ke likwiti na ngai liboso ya mbona bandaka liso Thomson. Chinois asala brosse na pepsoda ye moko mine pola. Tel père, tel fils. Otelo papa kotaka, yango pe ka mwana kotaka. Femme sage bâtit sa maison, mwasi mayele abundaka liboso lupangu na ye, deliputa na tolo, oswana. Okoloba na nga nini mama no nyama ndumba akota libala niongo lidobi e. Ah bon? Tobeta mwa maboko hein. Bon, So naka na natuna na album ni ah, na kombo nona. Ngai Manase ye Efraimi, ngai ntimba ye nzuzi, ngai Manase ye Efraimi, ngai mbo ye mpia, ngai mokolo ye leki, ngai botami ye kolanda. Nana olingo ozala na leki na nyonso tolekisi ngai. Eh pardon ye, eh pardon biso. Bo biloko so batie biloko boliaka ndeni. Ye moto adundaka. Wana eza defo Nzambe apesa tosala nyonso ya biso mbale. Me mpe koloba, toloba mpe kaka biso mbale nzela moko. Me mpe kolia, tolia mpe kaka biso mbale nzela moko. Me mpe kolata, tolata mpe kaka biso mbale ndenge moko. Meme kosoutenir tosala biso mbale nzela moko te. Mas est-ce que toyete na biso mbale nzela moko? Nga na sukisa baza. Nga sukisa bango. Sikoyo boza ba mapasa mais boza deux personnes différentes. Oza na madame ou bien mwasi na nga kaka mwasi na ye. Donc ezalaki oyo abimi na ye mpe ebimi na ye toloba bon. Bango bayebi te mais biso moko toyebi. Bayebi makambo. Songa na sida ye pa na sida. Po mwasi nyonso na bima na ye ye pa bima na ye. Okay. Bango bayebi te mais biso moko toyebi. Ok. Toyebi maboko. Sikola featuring sola bitour na ye bango nyonso bayebi nzela moko. Ok. Bon, donc bana poto ozela album na bino pièce contre pièce. Donc bampiako biso babola tozala nango, Adolphe Dominguez azala nango te. Nga mobola na olela mpiaka, seke mpiaka ko na ata na 100 francs te na ndaku. Adolphe Dominguez olela mpiaka mana $50 000 na ndaku, quelle bénédiction. Ba déjeuner biso babola tosalaka, Adolphe Dominguez asala yango te. Est-ce que Adolphe Dominguez de l'homme mela tia mutakala tia libabe na lipa pistolet ya 100 francs batia mafuta mbila na kati no melango te. Est-ce que nga mobola déjà na mela tia miliki oyo desinaka bino awa na lipa ya pain au lait, mayonnaise pembeni, chocolat pembeni, o bleba pembeni, o dauphin pour matin na benga blume a te non to melango te. Biloko biso babola toliaka, Adolphe Dominguez alia yango te. Est-ce que nga mobola déjà na liango mbe batia ketchup? Non, na liango te. Est-ce que Adolphe Dominguez déjà olia Evida to likaba makola bakalingi na mafuta mbila na fufa diata? Non, liango te. Maladi oyo biso babola tobelaka, bino bato ya mbongo bobela yango te. Yoka maladi na bino bato ya mbongo, sinusite, crise cardiaque, cirrhose de foie. Yoka koma maladi cirrhose de foie, mposa na bela yango. Yoka maladi na biso babola, mbasu, kolokoto, kwakara, pota libumu, mayanzi, njambe na ngai posa koshanja. Bon, na $100 moko na napesa moto moko, napesa nani? Nga na nga ye. Poche na nga epeka poche. Siko napesa na loboko nani? Ye. C'est bozwa te. Borate. C'est bon, merci. Borate penda ya solo. Voilà, merci. C'était vraiment une ambiance avec. Donc vraiment, moni ba petit, tout ça on featuring na danse, tout ça. Baba mapasa, faut soutenir bango. On doit se le dire que ba particularité ya quatre albums déjà. Donc makambo eza ya bien, ya bien, ya bien bokosepela. Donc nazobetaka c'était vraiment bato bazolanda nga. Nzambe so Dieu voulant le 31 eloko na bino ekobima, bokozwa yango partout. Affiche déjà le 25 on s'annonçait. Vraiment likunya na moto te, jalousie na moto te. Natikelaki bino temps. Okay. Bosalaki makambo na bino, bosali na makambo na bino nyonso. Nga pe botika nga pe tana sa makambo na nga. Eza te oh boye na bo jalousie na lingi yango te. Vraiment ba programme eza ebele. Na mystique ya fourmi tokende Goma, Goma, Boma tozongi après. Toujours na cadre décembre ou bien ya décembre kaka. Ah d'accord, na Goma. Pour photo sala ba clip, ba biloko ebele, ba concert ba nini. Vraiment merci, merci na bato nyonso bazo soutenir biso, bana Lyon, ya Paris, Bruxelles, partout. Donc Eric Bwenye nasaleli suka na nzembo. Bwenye yo oyebi kaka, donc mama na clip nzembo kitoko. Ani Boboy napesi yo mbote na kati ya fondation kuna. José Lipasa Wunduka, le 18 oza bongo na anniversaire monene ya Rami Amis, grand prêtre. Bon anniversaire déjà. Jovial anniversaire à toi Rami Amis, que du bonheur. Mbongo ebakisama lisusu ebele. Merci beaucoup na Pascal Poba, le grand parolier du monde, du cœur, donc yé, donc deux fois té. Merci beaucoup na batu nyonso baza ko soutenir biso na ba Suisse. Pascal Wamuku, napesi ye mbote, baza ebele ebele, ba Franck Keto, ba Freddy Matete, ba Lambi Port de Paris, boza vraiment ebele, ba Kipwanza, boza ebele ebele, ba Kas Kasere, Kasere ka poison. Eric Mandala, boza vraiment ebele, ba Melulu, ba Yoali na Londres, ba Vivia Bonjeka, Coco Madera, ba Migile na Mbonda. Donc vraiment napesi bato tu mbote. Vraiment surtout na ba neveu na nga, ba nièce na nga napesi bango mbote. Bazela nini na vraiment bozela awa? Ba oyo balobaka anglais bakosepela, ba oyo balobaka lingala bakosepela. Donc vraiment mélange eza makasi trop. Merci encore na Tutu Mbula moko na Séville, na bato nyonso ba soutenir oyo bazosala trop pour l'album quoi. Voilà, très bien. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission avec Adolphe Dominguez Tata Mobich avec l'album Pièce contre Pièce. Oui, Rosala, disponible déjà dans toutes plateformes de téléchargement, Spotify, Deezer, le 31 décembre déjà tokosomba yango. Donc bobongisa déjà bambongo na libenga pour que tout télécharger, tout streamer l'album Pièce contre Pièce, Tata Mobich, des retours en forme, des retours en force en même temps dans le marché des disques. Alors Adolphe Dominguez, tokomi kokabwana nga na yo. S'il faudrait aujourd'hui baloba numéro 1 ya sap congolaise, on peut compter qui? Non, mais nga naza number 1. Très bien. Number 1, c'est tout. Tobeta bango. C'est tout. C'est tout. C'est tout. C'est tout. Rien à dire, rien à commenter. Na beaucoup de koloba. Merci vraiment. Même si c'est la deuxième question, stylité. Yeah, posez quoi? Alors, dans la musique congolaise, 1, 2, 3, vous en avez place nini? 1. Numéro 1. Numéro 1. Faut être sûr de toi. Tobeta maboko. Aza sûr na ye. Merci beaucoup, on va clôturer. Vraiment merci na bandeko na nga nyonso. Tinda photo, obeti forme otindi, tokotia yango na clip na biso ya pièce contre pièce. Vraiment tozalaka à l'écoute, totikeli kaka na 3 jours to clôturer biloko ekende mixage le 31, bokosepela kwa ba clip ese bandi. Vraiment bandeko na nga, bato na nga nyonso na Suisse kuna, ba Even Tsele, vraiment ba Rocco, bino nyonso bozala tranquille, eloko na bino ya malamu eza ba Melulu, Joe Lwemba na London, napesi ye mbote, bato to balingaka nga, tokutana nga na Bafle quoi. Très bien. Merci beaucoup. Tokutana osisu na Efrata, na Lyon, epai ya le jeune patron. Ouais. Hein? Wana wapi? Ah, Lukombo. Ok. Ah, te ya danger. Aza danger. Merci beaucoup. Aza danger, on peut se lever, hein. Donc voilà. Nous sommes arrivés déjà à la fin de cet entretien avec Adolphe Dominguez. Voilà. Voilà. Ça c'est Viviane Westwood. Waisan, la centrale. Merci. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive tout le temps. Nazali awa, papa motema mouche. Je n'ai ni paix, ni tranquillité, ni repos. Papa kolela na nga de. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, koleka moto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.